La responsabilité, Madame Suminwa, la première ministre, abomi mutu parce que eza cortège na ye. Cortège na ye ebomi mutu. Toza na ville ya Kinshasa, baboma biso epai ya Nanga, baboma biso epai ya Bisimwa, baboma biso epai ya Biamungu, mais awa mpe na Kinshasa, Suminwa abomi mutu, la première ministre, à travers major aza chargé ya sécurité na ye. C'est la honte. Suivez cette image. Premier ministre abanda koya na sens unique, topanzi nzela, tolekisi premier ministre aleki, tomoni dans 10 minutes suite ya premier ministre ezongi na major chef ya sécurité ya premier ministre, baye na ye r baye, akangi collègue na biso wana ya roulage, Kabe ya Senda, bakangi ye, batie na kati ya jeep, babandi kobeta ye, bake na ye vers auditorat. À partir auditorat, akufi kuna. Lobi na ba 19 heures akufeli kuna auditorat. Auditorat sikoyo bazwi ebembe, bakei nango na morgue kaka Nkokolo. Na miniti oyo ebembe eza na morgue kaka Nkokolo, eza na morgue kaka Nkokolo. Na komba major oyo akendeki na ebembe wana, eza na morgue kaka, kombone mpe eza wana na morgue kaka Nkokolo. Premier ministre.